Toyebisa bino awa toza mpe so na quartier. Air Force One ya baanimateur tout ya monde. Na bango nyonso sans exception. Nga relation na ngai bien, eza bien na bacomédien tout mosusu nde nayebi bango te, mais baoyo nayebi eza bien. Balala ye biso totalaka bango tout te mpo bajouaka nde réponse na mboka. Bafleur eza awa na kati, asala noki kaka. Benga PCG. Moto abeli, boyebi kabelaki akufi, omonaki ntango mosusu okokomprendre, mais oyo alamuki na ye mpe na église, ake mpe église kobima kaka boye akufi. Donc eza mpasi, eza likambo ya blague, eza mpena mpasi makasi. Donc ozanga ata. Est-ce que individuellement tu peux avoir quand même ba souvenir oyo ya malamu oza nango par rapport ya Kelor Dikando? Bon, nabanda na Kelor mingi te, mais tokutana kaka nde ezalaka ma présidente boni, ma présidente obenganga ndenge ya otourne kaka bongo, mais kovanda mpenza non, tovanda te, mais aza ndeko na biso oyo tosala nde mosala moko. Atiki biso, eza pasi, eza pasi likambo kofina. Tomona ye jour nake kotaki ngabwa, azokoanime, ezalaki ondire publicité moko boye, tozali kutu na vie nanga moko boye, major visabi apono alati drapeau RDC boye, ndenge nini nakiti kuna naki kokanga nga te, kokanga ye te. Sikoyo na boye aki kobimisa elongi mpo acomprendre ke toyeba ye na ye. Ta mosusu nasaleli intervention. Sikoyo Dikando ntango atali na voiture, amoni nga tie elongi, donc moyen ya osala intervention eza te, mais bayebiseka longola drapeau wana. Apo na yo mona esu na carte non, eza biloko kaka oyo tosalaka, ozwi mwa cope na yo, ozo koanime. Donc abandaki koanime na bosani, ezalaki miliki tusa biloko moko. Donc eza mpasi likambo atiki biso. Ti nde toyaka na bamatanga, toyaka kota mosusu tolakisa bilamba te, toya mpona présence te, toya toya kolela bandeko na biso bakufi bamonaka ndaka. Je crois ebima semaine prochaine. Donc tozala mpasi moko okoki koimagine te. Donc Nzambe kaka azwa. De son vivant aévoluaki na groupe ya José de Londres ainsi que ya Vue de Loin. Mwa mot ya condoléance par rapport à baprésident aleka bagroupe na bango. Ah oui, hein, président José de Londres, hein. Wana nga vie na nga courage alekaki mpe na teva, alobaki aza mwana na ye lokola mwana ya président Ladi Esobe meka ye moko ayebi ye, apesaka ye mpe motu ye moko ayebi ndenge agarda biso. Donc courage kaka na bafamille, surtout famille na ye mpenza. Ye babengi bango kuna paf, bakei ale bapusi ebemba vie mondaka ndaka. Eza nde manque de moyen? Te, bamoyen ezali. Bacomédie bana balala, bacomédie bana balala okune na bien. Soki famille moko boye eza pauvre, bakufe ndeko nango bakufi bongo, boni boni siko mondaka ndaka. Biso famille artistique eza ebele, tokokuna mondaka ndaka te. Po ezalaki cope à l'art, bamoni ke ah, soki tobimisi ebemba vie mondaka ndanga, tokoka te cope à l'art. Alors topusa ebemba vie mondaka ndanga mpo tokende cope à l'art. Mitema mabe, mais un jour, un jour kutu ata eyini ndenge nini, sukasuka ntongo ekotanaka oyebana. Merci beaucoup. Ya mibale osala ekufi, osala na te ekipe ekufi. Ya misato nazokesena réunion, soki ozalaki na ye na kaka ayebisinga po eza tobunda eloko ekende mosika, tobunda ekende mosika, parce que biso baartiste baominga kolobela ntina ndeko na biso kesona monaka mpona kopesa témoignage na bango. Oui, tozwi famille ya papa mpo mpe témoignage ya mwana na bango. Mpo na famille ya mwana oyo Mawis, azali mwana ayaki awa mwana moke, alors avandi na kati ya libota ya biso bafamille. Mais lokola akomaki artiste théâtral, bon, liwa na ye eye kaka pour tout le monde parce que moto nyonso akufi. Mais napesi merci mpo na bandeko banso baartiste théâtral oyo basanganaka na ye na baoyo basalaka na ye mosala na balibota esika mwana oyo abotami lokola awa na Makala. Tokutanaka na ye rarement, mais maintenant lokola azongisi molimo na Nzambe, topesi merci na bandeko banso oyo bayei na baoyo baye kosangana na biso mpo na kokabola mawa, mais merci mpe na baartiste théâtral oyo basalaka na ye mosala mpo na kosepelisa bato na mboka na yango. Soki makambo nyonso esili, tozwaki esika na kitambo parce que tolingaki azala pene na biso mpo totalaka mpe malika na ye. Na yango plus tard à midi, lokola bauti koloba, esengeli tolongola nzoto mpo na nzela ba na besoin tosala troupe na biso moko. Président afungolaki troupe na ye, apesaki na nkombo ya RDC. Chaque fois na bandaki kotravaille na président, soki toza na répétition, abenganga di okomi wapi, nabengako mama ya troupe na ngai tapi président nakoka te. Président na ngai, président azalaki nyonso mpona biso. Président na ngai abandaki kotravaille, alobi diva tosimba troupe na biso ekende liboso, okweyisa troupe RDC te, diva tokende liboso, toresir na assure ke troupe na biso ekweya te. Président azalaki nyonso mpo na biso. Nyonso président nanga na ngai diva oza wapi, toprépare troupe pièce na biso kala mingi te, ezoleka troupe RDC. Président ke atiki biso. Ok. Merci beaucoup pour la témoignage à Bana RDC. Ok, pour en finir, pour en finir. Na comédie bongo te, esika ezwami otia maboko na poche mwana présence na nga tobonde Seigneur Nzambe. Motu nyonso akolala, zwa molimo na ye alata likando. Tala mama ndenge alingani papa. Kobangaka liwa mabe, conseil gratuit. Yo moto obangaka liwa, soki olingi okufa noki toumela na mokili, somba cercueil, tya na chambre. Soki oyoki poki, okoti na kati, ofiniki mofinu. Ntango liwa ekoya, ekasa deja okufa kala mwa ezwa yo wana okoumela na mokili. Tala sikoyo différence oyo bana babotami na Gombe na bana Selembao, différent. Soki boza bolimbisaka, bozwi mwana Gombe, soki alamuki na ntongo akosangana na français, oyoka catégorie des noms, citez-moi le nom des pays que vous connaissez. Mais yaka na bana Selembao, bakolamuka na ntongo osemisa lingala na kosangana, oyoka wa shisha shishawa ewaka pende ndekasumine akoseli bapeti. Mais soki baluba baza awa, baza ekola félicité nakosi yango. Mwana mwana moluba kobotama na Kinshasa, akenda nanu mboka te, bayebi monoko ya mboka na bango. Nga na mwana mbota pamba boye na Mbushimai na baniau bazopesa na mbote. Niau ya mwasi alamuki na ntongo, azobima boye, oyo mobali awutaki nzela nsima azoya boye. Niau ya mwasi apesi ya mobali mbote na Chiluba: wetwa wetwa. Soko tie tembe, bima na rabis mata moto, moluba azopusa, omona moto nde respectaka baluba. Moluba soki ademare moto, oyoka moto so demare na Chiluba nyonso kankuumbuyi umbuka umbuka. Moluba ata azotambola makolo, koyeba oyo aza molu, ata na etelemelo, koyeba oyo aza molu. Soki nakosi, tala etelemela papa, tala démarche ya baluba ebungaka te. Funda oyoka ye wana tatu wetwa wetwa mukaji wana bimba abimba welekela oyo bazobenga bana irishara Patrika loa kuzwelanga kontaka na vesta ulwandisanga na jiba. Soki mama na ye ye luba na ye nake kumela ngoi na ngombe wana. Baluba zwa sikoyo mokongo atambola, ata aza na eloko te, kotambola na kobangabanga lokola moto atiki twangala mbongo na si. Ebongo bapesa mbote tata lukolele oyo bakaka eboye fiotikaka ingeye mavimbi yayo mavimbi. Wana bakongo bongo mungala tambola mungala tala transco baninga na molongo ye mopa bayaka malembe tokoyoka lekisaka boni boye nazala na retard chauffeur akodemare demarche epesaka soni mpe kobanga oyebi ya banani bato ya bandundu moto ya bandundu atambola lokola mopepe ezomema ye lokola moto azobina bela omona ye wana na nzela ndenge azoya boye tuna ye kaka papa oke wapi anake makambo ya palu naza na retard bato ya bandundu baza ebele ebele me nzambe asala bango na volonte na ye te nzambe asala bato ya bandundu na kwita bongi ye moko azobwaka bango azoponela bango na bakomi na kovanda nzambe na kwiti na ya bongi soki abalembe mosuku moyanzi kikazani ye adenisi boye mumbala na ngabe muteke mumbele tala esika nzambe atinda ba tindinga azobwaka bongo bima molai etali yo oyo mamokuse etali yo mpona kozala mokuse nabeta lisolo ya suka yango wana te mo major tozalaki na rompe nga ba victoire kabela na motuke tokomi na kapela tata moko asengi akita ntango akita akoti liboko na poche abimisa boye carte apresente receveur mama receveur kuluna atanga te mbala moko bandi kofinga ve nini yango ko olakisaka carte omomutu ko aleka oyebi te losoba essence ofutaka assurance chauffeur sire faux tete tata wana lokola azalaki motu monene ayebi explication faux tete te yaka asi bafingi ye motu mabe yeba sikoyo soda aboma motu na soni aleki mama pa chauffeur receveur nazofinanga ayebi gradi na nga tala carte na nga soki naza nani mama chauffeur ya kotala carte na ye boye colonel motu bazoseka nde wana nzoka colonel soda deja soki oyeba aza soda mbala moko autorisation ebandi aletia motu kompanzi yo moko oyebi soda ata azalaki mobala mondibu so akotiki soda koyebana koloba nini moto kolebimaka te alo Maiki, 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 unakufinga ngai yao musoki yapa kuya mbele simba bango 4 jipi na kapele yoka biso bazalaki na kati ya motuka eh, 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 chauffeur eh, receveur tokasa colonel akangi chauffeur na receveur nzoka colonel akangi na chauffeur na receveur na kombi na bato bazalaki na kati ya kombi arrete tolobi colonel biso tosali yo nini Yo wa colonel wana na munoko eh, ntango bafingi nga bino mpe bosekaki. Colonel alobi na basoda beta mutu nyonso fimbu. Mais eloko na festaki la polisi na biso na mosala malamu basalaki tuna nga mosala nini? Bazobeta fimbu ça dépend ya santé. Mesure monene mesure fine comme exemple eza kofinga te tala exemple opesa nga raison. Omoni neti na sante mama avandi boye mama na sante ne boye 80 ya bakoto ya bijou azokimisa elongi na sante ye bijou boye se moto na moto aolela na mosala na ye boyebi totimbelaki yango banani receveur lokola tokomeli na victoire te receveur alobi so atiki bongo awa te baclient akomi kasama bato atelemi ebele na se abendi bote asali vocal Victoire Kampe. Victoire Kampe la koyesi nzela nzela. Première fois deuxième fois kosa nzela na mbongo. Namoni sumo mpeta ngai. Yo ka chauffeur ne na monoko eh. Yo. Kambaka na wanyama. Impoli. Yo ka sobula esula ngai. Lobi na bula na na pizza. Mama moko ya moluba azalaki na kati ya motuka. Yo moko oyebi baluba azalaka mitete. Tala mile. Mama wana azwaki 98. Ako kovanda esu na bante. Yo moko oyebi moluba soki azolela maloba eyokanaka te. Yo mama wana ya moluba na monoko. Okolenga wana oyo moko na wana motoka. Hey! Mwana rejebela wanyo nakokoma lisusu victoire to lukilisanga na yoromekani nazwa traitement bakamati mama ya moluba na bondekwe antuka nasilisi vraimen mai naotunaka motuna moko lelo toleli awa lobi tokolela mpa banani malembe nga kutu nazotuna bino bino botunanga te bino bozotunanga te nga kutu lilongo nga kutu naotuna bino bino botunanga te lelo tokutani awa lobi epa banani bolanda nani? Bokolanda ngai na yini. Ezalaki bongo Mikungu, artiste comédien ya groupe Sinark ya B1 Show. Encouragez ngai, beta maboko mpo na ko encourager.